L'indéfini qui définit les choses non définies par la science humaine. Nzambe amakambo minene. Yeleo Zamba baka compliqué o papa. Yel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 e papa. Papa na kimayo wape, papa na bata mayo wape papa. Ebisiko swanga somo pona kimayo yeso yo. Na bengo kakanzamba baka rompige. Bande ko balandi émission vérité na kibonzambe. Sœur Fifi apesi bino mbote na kombo na Yesu. Na memeli bino thème kitoko oyo ezapo esunga bana nzambe. Na habillement na bino. Thème na nga pokwa lelo ezali comment habiller une femme qui se respecte. Ndenge nini okoki kolata mwasi oyo amibatelaka, mwasi oyo alingaka azala moderne liboso ya bato, mwasi oyo amibengi mama. Neti yo mama elateli nini koki kozala ndenge nini? Yo jeune fille, Bible eza kotalisa so ndeko na nga po obala eza nango te ko soko lati mini nde okobala. Eza nango te ko soko tiki tolo libanda ou soit tiki makono libanda nde obengi mobali aya kobala yo. Ndeko na nga kati na poka yo na koyebi so ndeko na nga habillema pe ekontaka na mariage. Yo o muto zo préparer lo liba bala yo ndeko na nga. Est-ce que la telina yo eza malamu? Est-ce que ozo senga ndenge Bible lobi ete to lata malamu? Est-ce que ozo lata lo lenge nzambe alingi mwasi alata descend jipe za mulai tunase ou bien li puta no okango bien tinase? Est-ce que ndeko nanga yo kanisi soko lati décolleté ou bien otiki mukongo libanda ou bien otiki makolo libanda yango nde ekwatire mibali baya? Pour la raconte na monaka ceux qui moi si à lati nzoto na so bombi yango nde eza ko lakisa kite moi si wana azali respect de ko langa keba habillement na yo e ko zanga so libala keba habillement na yo e ko fongolo ba porte mususu o les aki na ya ko kangama na vie na e fonga na cause ya habillement. Moi si nyonso o alingi a se respecter faut o lata lo lenge boni lo lenge nga nazo lo bana lati normal lati chemise nanga taille na lati jupe nanga eza descenti na se ko kanisa teke po obima kitoko kaka fo olata jupe mukuse bien kiloto ya mukuse wana bien olati elamba moko boye otiki ntolo nyoso kolele ozotamwa na nzela nde olati kitoko koleka moto abomi nzoto na ye parce que kotala Bible eza koloba nzoto na biso ezali temple ya Yesu Masia. Siko yo mama, yo jeune fille, ozo kolata manière nini? Est-ce que ozo lata lo lenge nzambe asengi to lata? Na pokwa lelo na ebete mutu moko akosunga mape akochange la teli na ye. Ce qui émission o na lingaki na lobila pona kolata parce que nazo mona ba jeune sœur bazo lata catastrophe. Voir même habillement wana ba memengo tina kati na église azoye bate alata lo lenge nini yango na yebi frère moko ayeba nzembo ya nzambe aloba soko luki mokili okutango na église ndeko nanga na koyebisa kolinga te elamba na ezala scandale parce que lobi nzamba kotuna yo okoko za lobanga ka nzambe mais habillement na wana ndeko nanga ezangi soko kota lola koloba teke o nzambe atalaka na bilamba te menza batalaka motema ndeko nanga ozomi kosa parce que Bible ezo condamner elamba oyo kozala scandale liboso ndeko nao. Sœur nanga est-ce que yo kaka ti lelo oza scandale liboso ya frère na yo? Ndeko nanga tokeba na bilate la kosala kaka shop te po moni ete moninga na somba kelo kwa mukuse moninga na somba kelamba ni bongisa kiye ngapela te bongisanga ndeko nanga
kosala yango te mpo moni moninga asalaki shop na asomai biloko na bongo yo mpo olanda ye tika ye moto aza na kobunga azokomiyeba te alata lolenge ya lingeli. Mais oyo bengami mwasi oyo asirespectaka, mwasi oyo alingi kogarde dignité na ye, mwasi oyo alingi kozala oyo azwaki conseil malamu mpa baparent na ye, oyo atalaki lolenge nini mama na ye alataki. Kota na ntango akala ndeko na nga komona bamama na biso balataki kitoko bamama so voir même soki aboti papa kopesa kado ya liputa ya super. Mais biso lelo loko bakado wana esila nango mama kuti oboti ozolataka lolenge yo moko lingi. Mais ata papa pesa yo kado ya liputa te oza yo moko mpe kaka na mwa mbongo papa pesako na mwa moke oyo ozwaka okoki mpe kolata nzoto no kitoko. Polo ipe obenga papa apusi na pembeni na yo. Yo mtu ozo prepare na libala. Yo mtu ozo lobi ozo linga lobi okoma mwasa libala. Ndeko nanga bongisa habillement. Lata kitoko pona lokumu na nzambe protéger nzoto na yo. Bomba nzoto na yo mobali amona ngona kati ya chambre. Kotika nzoto no libanda teta etelenga na bongo. Lokola mutu boko ozo luka ozo tekango. Nebi na tamo bo na Congo série Kabila le père akotaka na mboka Congo. Kabila ayaka na loi moko na mboka abi mutu akoki kolata eloko ya mokuse. Kabila baki mwasi fo lata liputa soko kolata liputa te jipino eleka ba genou elamba na yo kotika mukongo libanda te pe kotika telo libanda te. Nabiki n'époque n'a pas nazalaki na na mo ba âge mo ba 15 ans boy. Donc au moins na lati. Mais tebi ke ba tenisi ba soda ba kwenye so ba quartier. Soko leki kaka ba zu ba katu eloko lati ya mokusi. Ndeko nanga wana zaki na no président. Mais akoisa ki loi wana na mboka na ya Congo. Po soko lati eloko mokusi na mboka Congo ndenga na yebi. Avant na longa Congo. Ba ko tuna yo obosani ko tia prix. Obosani ko tia prix te mama. Tia prix kasi na makolo no tiki wana. Na mukongo tiki wana combien? Liboso no tiki wana combien? Donc c'est-à-dire ba on considère directement aux amwasi ya ndumba. Ndeko tiki bi otiki nzoto na so libanda. Mibali ba kwa loko benga yo ba wana ko sakana na bandila parce ba o moza mwasi ko ko respecter te. Ata mobala e pa na koso azo akosike mama ngana ko koma no tina mariage azoko kosa parce que lingi nzoto azo mona na simba ngonano. Asakana na yo nanu si malobi nango komona tiki yo combien libalo ba osakana na cause abiyemo zolata mususu amoni atali kaka biyema directement juger yo abi oyo so na memeleka mbonga kosobele ba biyema na jui na ngai ndeko nango koma lâche okoma facile likolo ya biyema na yo po mutu mususu alati convenable mazo tambola mutu atali abite oaza mwasa o respecter o ma utro mvoyo moko abengo azobanga. Pour sentir bien là teli oyo aza responsable aza moi soit se respectaka aza moi soit ko garder dignité na ye. Est-ce que maman est-ce que jeune sœur o garder ka dignité na yo? Est-ce que zo batela oyo abengi temple ya Yesu Masia bien ozotika ngo telenga na ka bongo va même même bien mana tina carte église na ba entreprise partout ozo stende ozo la ta manière ni maman c'est respecter. Jeune fille se respecter même toujours préparer un mariage. Lata convenablement. Lata biloko e bomba nzoto bombelango fiancé na yo, bombelango futur marié na yo papa, maman. Donc ils sont tristes vraiment comme on a ba jeune sœur ba comme scandale, libosa ba frère, mais Bible zo condamné ngo. Abi malheur na muto comme scandale na kati l'église. Yango sans plus tard to tanga na mukanda na nzambe to fungo la Bible to tanga na 1 Timothée to tanga na 1 Timothée sans plus tarder to tanga na 1 Timothée ndeko nanga tota soki elobeli biso nini na cause ya biema na biso o to za kolata lelo ba biema o to lingi mingi wana abima ozo sepela nango wana ndeko nanga kofuta nango eloko te d'autre part kutu ndeko nanga abima wana nde
ekoki kozala miso libala habillement na wana ekoki kofongola baporte d'entrée ya bamari de nuit habillement na wana ndeko na nga mingi na bamboka na biso towuti bazalaki mpe mabota cause ya habillement otikaki mpe motolo libanda okuta mpe na moto aza na makambo abe aza na sorcellerie akoki mpe koyiba yo bana parti ya motolo oyo otikaki libanda olakisaki oza na motolo ya kitoko nga naza poale tikala tika nyonso libanda publike emona bote nango nde nzambe asalelanga mama nakoyebi so papa omoni kitoko nzambe asali yo wana bombango moto ana posa kolula yango eza publike te me eza nde papa kitoko na wana eza nde mpona kaka motu moko alula yo eza te mpona publike elula yo ndeko na nga omoninga nde navandi nalobeli ya biyema ndeko na nga mpo na se respectaka nalataka manière moko na koza scandale na miso ya motu te nalataka be nabombaka nzoto na nga nabombaka bapartie intime ya nzoto na ngai pantalon epekisami te mama latano pantalon mais lolenge nini okolatela pantalon yango olati pantalon olati bodi na yo oyo eza ezwi yo ekozoza mpe nzoto mais evandi bi ebombi poitrine na yo obombi mpe nsima na biso basi mo elambe ekiti mwa mokie mais lelo komona mpo obima kitoko fo tika mokongo libanda lokola si deja okomisa nzoto nyonso kaya dessin otatoua partout siko loko otatoua partout donc fo batatouage partout yo otiango fe monana eza salite moto osepela no aza na ye te donc epoke mibali bazwa nde koabize na yo bazwa kosaka na yo bongisa biyema na yo eya kitoko te mwasi ya libala olataka ndeni mama elateli eza ndeni abokoma na conflit de génération olingi susu age no eyebana te par rapport à biyema so yo mama ya 40 ans 50 ans okendata bilamba bana oyo mwana 15 ans koyoka olata otiki nzoto nyonso olati bilamba ekangikangi nzoto edesine par-ci par-là baparti no nyonso emonani na bilamba bamodi mosu ya bamodi ya kolanda te ndeko na nga eya kofongoli baporte d'entrée na ndako na yo nelateli no wana ndeko na nga okoki mpe ekoki komema mpo bavia baloyenge ya bamakangu ozala mobali na ndako melateli na yo wana loko ozotama nzambe aomona loko aobengabenga yo directement okomi kosoba mibali libanda cause elateli na yo wana ofongoli baporte yo ozomandi baza kobengabenga wana ozosepe eza nde diable bilamba oza te ezomemelo envoûtement sans le savoir yango tokotanga na mokanda na nzambe na 1 Timothée verset 2 totanga na 1 Timothée 2 totanga na verset 9 verset 9 eza koloba je veux aussi que les femmes vêtues d'une manière décente na suki na ngaka wana donc bible ezoloba na lingi mwasi alata na lolenge moko ya donc jipe ebomba makolo na ye donc mo lolenge moko décent c'est-à-dire donc jipe kita makolo wana bombelango papa ndeko na kota na Rome eza koloba na Rome 14 ezoba ndeko na nga kozala scandale te mpo lelambo ozokolata kozala scandale te mpo na frère no mpo na sœur na yo est-ce que lateli na yo esepesaka baparent na yo lelo ba jeune fille bana oyo tozobokola bolingi kolata su malamu te mama kutu aloba te donc soki olati donc omoni ko oleki na mama oyo aboti yo olingi soki otosala mama te soki bible eza koloba bamama baza banzamba se le mama alobiki te mwana nga jeune fille olati bien te longoli elamba nakende kochange kotelemela mama te donc soki otelemeli mama na moma na direct mo soki otelemela nzambe parce que mama nzambe alobi mama donc avant tosala nzambe liboso ko tosala baparent na yo le mama alobiki mwana nango olati malamu te elamba oyo ezoglorifie ezokumisa nzambe te elamba oyo ezosepelisa bato ekozala scandale na nzela oyo kotambola zonga kende kochange directement fo tosa mama na yo oke kochange elamba kolata kitoko ndeko na nga ekelelo mpe libala kitoko osenti mobali mpe ya série ya kopusa na pembeni na yo mais elateli no ozolata elilatalata oyo boza koanvie lelo omona star moko alati boye alati lolenge alati yo mpo lingi okoma star olata kaka bongo suka nango mpe to ata na ndako na bino omemako sutu na kati na église bozobanga nzambe te
alors ok pe on a type mon na kati l'église yo na pe pour le capé liboso ozo banga te ozo be ma scandale tina kati l'église ke banzamba otuna yo oza juger na biema na wana soko changer ngote lo lengi ni oyo latela kana milieu na yo na quartier vandi olata ndeni toto na quartier vandi ozo ko bomba mais soko kina ba place yo kenda lo latela ndeni omeka bato yo ke kuta na bango wana bango pe ba ko balu ba ko tona ndako nde o sentir na kati na libala no ndenge ezala ya tome gérer polo bi mwasi ozwa libala okende pe na okwela mobali oya malamu azali utaki na mokuwa na ende kunanga bimaki na mokuwa ya mobali wana ezosenga oyeba nanu kobongisa elateli na yo olata kitoko obomba nzoto wana bien mpo na fiancé mama pe batela nzoto mpo na papa lataka kitoko mama kozala scandale te na bakamarade ya papa est-ce que ozoza scandale na bakamarade ya papa mama olataka ndenge nini na milie ya bakamarade ya mobali na yo keba mama batela nzoto na yo lata kitoko se respecter mama kokanisa teke soko tiki nyonso nde yango ekosala ke mwasi akingandi aza kitoko kitoko wana eza kaka mpona mutu moko eza mpona mutu nyonso te jeune fille lisusu keba na elateli na yo wana soko tiki nzoto no libanda eza lokola mutu moko okombi lokola eloko moko expiré déjà mobala koya kobala azomona yango kaka ndenge wana po ali nzoto ekomi lia na bapoussière ekse ya kotika yango libanda yango nakoyebi so changer habillement po ezwa poussière te bomba nzoto wana ya papa bombela ngo papa amona ngo na chambre kotika teke mutu nyonso amona nzoto na yo yango nakoyebi so ndeko na nga habillement na yo ndeko na nga soko kochange yango te lobi okoleka lesaniso na cause habillement na yo okolobaki nga asalaki nzambe nazalaki mosali na nzambe nateyaki parole ya nzambe na evangelizaki nasalaki nyonso mpo na gloire ya nzambe nayembelaki nzambe me nzambe akolaki so abimi so soko histoire ya vie na yo abandi baso bana kotala ndenge ozalaki tala awa so na kati na église osala ngai lolenge nini olataki ozalaki scandale mpo bafrère ozalaki scandale mpo bafrère vraiment soko otali parce que latenu eza bien te soko oza scandale mpo frère okwesi frère abato oyo ayaki na ye mpona kosambela nzambe na kobanga ayaki na kosambela nzambe na kimia yo komi canal ya rechute na ye okwesi frère abato na cause ya biema na wana sali tozolata yebango nzambe otuna yo mikumba ya frère wana nyonso koya likolo ya motuna yo na cause yo moto okwesaki ye yango jeune sœur keba na elateli na yo wana kolata bilatalata te kolanda te mpo kotala kati na mokanda na nzambe na Deutéronome 22 ezoloba kolata mpe ndeko na nga lata mpe selon culture ya mboka na yo mpe soki ozali congolais oyiba bino na Congo bolataka ndenge nini mwasi alataka ndenge nini mobali alataka ndenge nini ke babible ezopekisa mwasi okoki kolatela mba mobali te mpe mobali okoki kolatela mba mwasi te tolata pantalon eza nango mabe te lata nango pantalon soki eza na culture ya mboka ya bino bolataka pantalon latela yango lolenge moko ya malamu soki mpe na mboka ya bino mwasi alataka liputa na jupe papa lata pantalon ndenge nzambe asa papa lata pantalon lata lolenge ya mboka na yo soki na mboka na yo culture ya mboka na yo papa alataka liputa mama alataka pantalon latela na culture ya mboka no me ezala convenablement kolata te mpo ozala canal ya rechute ya frère moko mama changer ton habillement mama changer elateli na yo bongisi elateli na yo wana partout yo ozali na bamilien so yo koleka partout yo kovanda ata na kati ya ndako na yo elateli no fo ezala oyo ezoglorifie kombo na nzambe elateli no ndeko na nga fo ezala oyo ekosepelisa nzambe kolata te mpo sepelisa bato ya mokili kolata te mpo tabikela mbana ebimi na mode te lambo mikolo sa yango na soko olati yango toza mwasi te ndeko na nga kolanda te
soko mo elamba ngo eza nango bien oyo kobombela yango nzoto ndeko na nga sombo lata mais lata mpona gloire ya nzambe kolata te mpo ozala scandale ndeko na nga ata kutu lelo okende fete ya moninga abali kolata te mpo bato bamona yo ke otiki nzoto nyonso libanda otiki mokongo nyonso libanda soki osala okotika bongo mpo ani olingo okende oséduire mari ya bato bio olingo okende obotela mobali moko na kati ya feti kuna mpo bamosusu bakoma na bilamba mosusu ya église aza na bilamba mosusu oyo akendaka bango na église mais soki otali yango mpeza bilamba malamu te nyonso eza yango asersi otali bilamba akendaka nango kutu na feti catastrophe bongo zwa oyo alataka na bwati mutakala keba na bilatela na yo ndeko na nga keba nzamba ojuge mpo akotuna yo kanga porte ya problème na vie na yo ndeko na nga mpo elamba na yo pamba ekofongola baporte elateli na yo eglorifie nzambe mais elateli na yo ndeko na nga ezala libaku mpo na frère te ezala libaku mpo na sœur te ezala libaku mpo na baparent na yo te ndeko na nga soki yo jeune fille soki mama alobi elateli wana eza mabe mwana na nga kota ochange directement tosakina ochange lambana parce que mama alingeli yo bolamu mama aboti mwana ye akolingele mabe te akolingele toujours bolamu ndeko na nga yo mpe mama place olandi ngai changer habillement nzambe akopambola yo lata lolenge nzambe alingi tolata tanga verset oyo napesi bino wana na 1 Timothée wana tanga 1 Timothée 2 verset 9 ota lolenge ni nzambe alobi mwasi alata tobanga quand même nzambe soko boka même kotosa baparent na yo ou bien obokotosa mobali na yo olinga bilatela latela no ndeko na ngai tosata makomi na nzambe parce que eza nga te na lobi mais eza bible ya mtelobi yango tika ete nzambe alola apambola moto nyonso oyo akotosa mpe achange biyema na ye nzambe alola akomona ye parce que nzambe alobi natindaki liloba na nga mpe liloba na nga ekangoli mutu nana kondima ete liloba pokwa lelo oyo namemeli yo ndeko na nga ekochange jeune sœur moko abiyema mpe ekochange mama moko abiyema kozala lisusu scandale na miso ya bato te na nkombo na yesu kristo nde nasilisi na ngai tika ete nzambe alola apambola bino bokozwa susu ba émission ya bien susu lobi tokobongisa nzambe akosunga na ba émission wana soki mpo oza na posa otémoigne nzambe oza na posa ya baselo publicité oza na posa opartage na ngai porte eza ya kofungwama numero na ngai yango oyo 0049 152 149 73 4 nazo répéter ngo lisusu 0049 152 149 73 4 soko bengi ngai o bien sosa nango posa to partager na ngai toko partager nde to sisi na biso bongo tikete nzambe ya lola asunga bino mateya o boyoki botiango na misala na kombo na Yesu bye. nalingi nayebisa ndeko mwasi to mobali nena pesa o makasi nena yebisa okereka nzambe oyo moko aza na bomoi ya kufa te nabengi na kombo ale dieu le cas compliqué natali na 98 Myriam na koma natali na 2008 Meshak na souffrance minganga balobi esili natali na 2013 Bradley na kati ya koma Yesu mais oyi opesi kimia na bomoi ebongo na kaya Sydney mwana 490 grammes soki natali lelo jeune fille namoni Yves David namoni Aristote Mondogo yo nayebisa yo ndeko nanga kolemba te pesa espoir na yo epai ya nkolo Yesu nzambe asali libota nanga baka komplike nayebika kosala mpe epai na yo alleluya.